Le Dieu de le Dieu de Lokamba, le Dieu de miracle. Oh Jésus. Jésus, Jésus, Jésus. Jésus, Jésus. Jésus. Il est là, il est là. Ayokisaka motu soni te. Jésus ayokisaka motu soni te. Oh! Aïe, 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 aïe. Jésus. Jésus. Lamusa libala na yo elamuka, ya bana na yo elamuka, mosala papa na yo elamuka, ya mama na yo Elobe, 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 elobe. ya bandeko na yo Elobe, elamuka. elobe, elobe, elobe. Lamusa yango. Ozolamusa yango. Ozolamusa yango. Ozolamusa yango. Jésus. Oh Jésus. Oh Jésus, yo nde tinda ange alamusa Pierre, tinda ange na pokwa lelo alamuselanga mama moko. Otinda Pierre, otinda ange alamusa Pierre. Azalaki na bachaîne, azalaki na prison, olamusa ye lelo. Lamusa mama moko, lamusa papa moko alalaki na chômage, alalaki na mbeto ya chômage, alalaki na blocage. O ya basheke, o ya rabashe. Nzambe apambola yo. Bible elobi: il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Nzambe afutaka bato balukaka ye. Alléluia. Est ce que oza sûr koluka Nzambe, ndeko? 2 heures du temps apamba ekochange vie na yo mobimba. Alléluia. Losambo ya 30 minutes, maboko obeta, echange vie na yo. Alléluia. Owumela bando okota Facebook, vie na yo echangeaka te. Eh Nzambe. Bando otiaka kabelo wana, vie na yo echangeaka nango te. Alléluia. Bato bakabelo bambongo, osenga kabeli yo, vie na yo echange te. Alléluia. Nzela oyo ekochange vie na yo ezaka nzela Nzambe, eza prière. Na Kongo, mpo obimisa motu, soit osimbi kisi, soit wana Nzambe na mposo obongisa vie na yo. Diplôme ozwa ekoka kobongisa vie na yo te. Na barelation na yo nyonso, peut-être boza na barelation te, makambo echange te. Espoir ya nga nao na suka ya suka eza prière. Amen, amen. Oh Yesu, lambo na Nzambe kati na biso, yo nde comprendre yango. Mwana mwasi moko abandaki kotanga makila 12 ans. Bato nyonso babandaki kolanda Yesu, mais basimba Yesu te lokola mwana mwasi wana. Ye azalaki na posa Yesu amona ye te. Yabi te, nasimba kaka elamba na ye, na makila ekokatana. Yoka sika Lokamba mpo amona yo. Yoka sika fo obetelaka lisono mpo alokamba. Oza farafara na Nzambe, solola bien na ye. Ye nda mpona Lokamba atia ye wana. Yo oza na Nzambe farafara, solola na ye sikoyo. Tobeta maboko na biso, toza kokata balien ya famille, balien ya famille. Eza na bato mosusu osala relation na mobali wana, balien ya famille na ye eza koempêche bino même bokota na libala, tellement lien wana ezopekisa libala. Aza na makasi ya kobala ye te, ya kobala yo te. Yo moto oza na fiancé, osambela mpe même mpo na mobali na yo. So oza mobali, osambela même mpo na mwasi na yo. Même balien oyo ezopekisa libala na yo ekatana. Balien oyo ezopekisa yo ozwa mosala ekatana. Balien oyo ezopekisa yo osepela na vie ekatana. Oboti bana na yo, mais mbongo ya classe emonanaka te, mais mbongo ya hôpital emonanaka, mbongo ya bakisi emonanaka, mais ya kotanga emonanaka te. Seke eza na lien moko elingi bana na yo baza na valeur te na société. Ozobeta maboko no makasi. Lien nyonso, lien nyonso olukaka vie na yo etikala na bassesse, na malheur, ozobeta maboko. Ata lien wana eza na nkombo bapesa yo, ata eza na nkombo ya mboka, ata eza na makila na yo, katela ngai yango na maboko na yo. Kata balien nyonso, balien ya famille ekatana, lien ya pauvreté. Etika vie na yo sikoyo. Ah, maboko Oh, wapi maboko no? Jésus. Wapi maboko no? Wapi maboko Ezokoma. Wapi maboko ozobeta? Ezokoma epe. Losambo yo nde mofuti malamu awa na ye koluka yo kilo ya ndolanga mwana. Soki papa azalaki pauvre, yo kozala pauvre te. Ah, Yesu. Kata lie wana. Soki mama libala esimbaki te, yango ekosimba. Ozokata lie wana. Oelelisa papa na bino, lie wana elelisa mama na bino, lie wana elelisaka bayaya na yo, lie wana elelisaka bandeko na yo. Na yo emeka te. Alléluia, Kata yango. alléluia, alléluia, Yosukisa alléluia, yango. alléluia, alléluia. Yesu, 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 Yesu. Namoni sikoyo bato bakoti na profondeur. Yaya makambo ebebi. Yaya makambo ebebi. Ekobanda Oh! Eh, oyokisaka ndenge nini, ndenge nini soni Yesu ye. ayokisa yo soni? Yaya ndenge nini, ndenge nini? Osenga Yesu asala te. Au nom de Ndenge Jésus. nini, ndenge nini? Kata Basheni balie nyonso. wana ekatana te. Oyo nyonso ya chômage. Oh! Oyo nyonso ezali ya Nzambe te. Kata yango. Ekatana. Etika yo. Au nom de Jésus. Maboko no eza na se. Ozokata bashene nyonso, Maboko no eza na se. ozokata nyonso ya mabe, Maboko na yo eza na se. ozokata nyonso ya mabe, Kolo totiki owumeli bandako. bien-aimé. Yesu ese Yesu akoboya yo, alobaki na yo Yesu Masiya, atuni Bartime nasala nini? Azotuna yo lelo. Alléluia, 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 Jésus. Oh Yesu, alléluia. Les rémunérateurs de ceux qui les cherchent. Est-ce que oye koluka Nzambe na pokwa? Elelisaki papa, elelisa yo te. Enyokolaki bandeko no, Eh. na benyokola yo te. Ayawe. Na bilia Au wana nom de eboyaki- Jésus. eboyaki bobonga. Ah. Mpo bandeko na yo, yo te, Maboko yo na yo te, eza yo na te. se. Nazomona dimension Maboko na yo eza na se. nazomona ba ange ekokita Maboko na yo eza na se. nalingi obetaka Matisa maboko na yo. maboko na yo. Oh. Kata balie nyonso. Lelo Oyo oyebi nde ke lelo. esimba yo. Lelo Eza nde mpe na lelo. bandeko na yo. Lelo nde Ya ezali ya yo. maladi. Lelo nde ezali Ekokendaka ya yo. liboso te. Lelo nde ezali ya Au yo. nom de Jésus. Aïe, aïe, Lia aïe, nini aïe, aïe, ezosukisa yo? Jésus. Lia nini ezolelisa yo? Lia nini ezolelisa yo? Lia nini ekangi yo na blocage na chômage? Lia nini ekangi yo na célibat? Eh. Célibat no erumeli. Papa, papa. Kata balie wana. Eh. Kata balie nyonso, kata balie nyonso. Bien-aimé, bien-aimé, abaki abima. Esengelaki bashene katana. Yaya kata balie, yaya kata maloba, yaya kata bututu, yaya kata nyonso. Oyo ekangi libala na yo kata yango. Oyo ekangi sante na yo kata yango. Oyo ekangi voyage na yo kata yango. Oh Jésus. Koluka yo, koluka yo, nga nakotika te o, kotambola na yo, posa motema na nga, ama kolanda yo, nga nakolemba te o, kogumbamela yo. Yesu. Tina momoi Yesu. na nga. Yesu nazanga nyonso me nazanga yo te Kata mpo lie wana. opesi na nyonso Kata lia chômage. Kata lia Yebisa pauvreté. baproblème Aïe, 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 aïe. Nazomona bapapa ndenge bazobondela. Yaya bapapa batomboki. Yo ozozela nini? Tala bapapa ndenge bazobondela. Aïe, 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 aïe. Nalingi osala yango papa, yo oza na charge. Mama yo oza na mikuma oyo Nzambe apesa yo. Oh! Sokobwaki nga Kata na yango, kata yango, bwakami kata yango. Sokosundoli yango, nga na kata yango, sundolami kata ye. Oh! Sokotiki nga na Yesu azolobaka tikami toute plante qui Yesu. n'était pas plantée par mon père. Naza kaka na Tala ye déraciné. Yesu. Ozokata bashie nyonso ezali ya Nzambe te. Ozokata yo. balie nyonso ezali ya Nzambe te. Kaka Oh! na ye. Kaka na yo. Oyebi motema, oyebi mabanzo, esika nga nasuki ye. Ayebi yo, Wana ayebi yo, ayebi yo. nde Yesu ayebi yo, ayebi yo. Nasengi Ayebi yo, ayebi yo. Osuki wapi? Nasengi Nini makoki. ekangi yo? Bashe nini ezolanda yo? Nasengi Ya, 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 mayele. ya, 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 ya. Oh Jésus. Oh Jésus. Katelanga balie wana bien. Ata trace etikala te na nzoto na yo. Eh. Na makila na ata trace ya lien Oh moko te. Jésus. Na ata Oh trace ya lien moko te. Jésus. Oh Jésus. Tika te Elohim, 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 Jésus. Kotambola na yo posa motema na Oh Jésus. Abakola na yo Oh Jésus. Oh Jésus. Oh Jésus. Oh Shabrasheka. Luzebreka musikarakaya. Ozibreki masimande kares. Losakarabasheta. Lusibreka mazike. Lokoruku sakaya basete. Singa wana ezokatana. Na bisinga wana invisible Ozalaki na mokili, ezokatana. bien aimé, oumelaki nango, oumelaki na bachaîne wana vie na yo. Ekanga yo banda Olukaki janvier. bato me ekatanaki Ekanga te. banda 2010. Okonsultaki bato Oye nango me ntina vie na yo 2024. echangeaki te. Ekanga yo Et banda voilà 2000 maintenant, Jésus est là. Katango na Et voilà 2024 maintenant, oyo. les anges de Dieu sont là. Mais les voilà ntama lokamba zawa ye nde akopesa yo solution. Ekanga yo banda 1900 Okonsultaki combien? banganga. Okanga yo banda 1990. 2024 ezotika yo. Yahweh. La vie ezotika yo. Au nom de Jésus. Azokanisa maloba Yesu aloba. Roshakarabashete. Lozibrakamasata. Basambelaka nde boye. Yesu azofuta maboko oyo. Maboko eza ya ofele te. Ozobeta maboko ofele te. Nazorapele yo. Yo ozobeta maboko ofele te. Eza yo Yesu. Maboko na yo ezali epe, maboko na yo ezali epe, yaya, ekatana, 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 ekatana. Basimba lisusu vie na yo te, bakanga yo lisusu bachaîne te. Bien aimé, Pierre bakangaki ye bachaîne, mais lokola baange bayaki, oh! Ah, oh Yesu Masiya, baange baza wana mema baoyo bakokata bachaîne na yo, baoyo bakokata kolela na yo, baoyo bakokata mai ya miso na yo. Lelo, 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 lelo ekosalema selon maloba na yo, ekosalema selon volonté na yo, ekosalema selon profondeur na yo. Jésus, nani ekofuta yo lokola Jésus? Nani akokata bachaîne ya famille na yo lokola Jésus? Eh, bapesa vie na yo ya maladie, identité wana ekatana lelo, identité ya liwa, ya maladie, bokufelaka chaque mois, chaque année, les mêmes dates. Yoka. Makambo wana ekatana lelo, basekimi yo Yesu. Tozoloba sur la délivrance des familles. Sikoyo ozobunda mpo na famille na yo, ozobunda mpo na libota na yo. Soki obundi te, ndenge ozala lelo Moïse ya famille na yo, ozala Gédéon ya famille na yo. Yo nde Nzambe atindi awa mpo kangola bandeko na yo nyonso. Ha Yesu. Natangi na livre ya Esther, Aman asali liste. Na liste na ye atie Mardoche na libota na ye mobimba. Alobi: nakoboma bango nyonso, bajuif nyonso nakoboma bango, nakokwesa bango. Na famille na bino, nzoka nde bozalaka na liste moko boye boyebaka te. Kombo na yo bakoma yango quelque part. Imaginez, Esther aza reine, mais kombo na ye mpe eza kuna. Aza nde na mbongo, aza nde mwasi ya roi, mais batie ye na liste wana ya liwa. Telema, oza ya kovanda, ozopasola baliste nyonso ya kindoki, baliste nyonso. Soki bamema kombono epai ya nganga, soki bamema kombono epai ya marabu, soki mobali moko mpo alinga yo azwa yo, akota na foto na yo epai ya nganga mpo azwa yo, oza kovanda, telema, ozobeta maboko, ozopasola baliste nyonso ya kindoki, baliste nyonso invisible, esi nyonso bakoma kombo na yo, kombo bandeko na yo, ya bayaya na yo. Ozotombola mongongo, ozobeta maboko na yo, banda kolongola kombo na yo na liste na bango ya kindoki, banda kopasola esika nyonso bakomaki kombo na yo. Kombo na yo ezala lisusu te. Panza, panza balettre na bango, panza mikanda na bango, esika nyonso bakomaki yo. Ata bakomaki yo na mabele, ata bakomaki bino na libanga, mpo bakombo na bino ezala efase te. Nzambe azotinda, Nzambe azotinda ba ange oyo bazolongola ba liste, bazolongola bakombo na yo na ba liste na bango. Bakoma kombo na yo wapi oyebaka te. Noko na bino akoma bakombo na bino banda papa akufa, bazwa kombo na bino bakoma yango quelque part, babotola bino bandako, babotola bino mabele. Ah Yesu, nazomona orphelin moko awa oyo banoko basambwisa, oyo bandeko ya papa basambwisa, moye boloba eza te mpo bakolia bino moko moko. Ah Yesu, kombo na yo ezalaka wapi? Kombo bandeko no ezalaka wapi? Komba shikaraba, beta maboko, longola kombo na yo na liste na bango ya liwa. Bakomaki yo na liste mpo yo kufa, na liste ya sacrifice kombo na ezalaki, na liste ya bato oyo bakobonga te batiaki kombo na yo, na liste ya bato oyo bakovoyage te batielaki nga kombo na yo. Pasola liste wana, pasola yango, pasola yango. Ozopasola baliste nyonso, bien aimé, oyo bakenda kotya mariage na yo. Ozokende kopasola baliste nyonso oyo bake kokoma voyage na yo, oyo bake kokoma libala na yo. Liste wana epasuka, ata eza libanga, bakomaki kombono na libanga, bakomaki famille na libanga, libanga wana epanzana, kombo na yo ezala lisusu na libanga wana te. Soki bakomaki yango na papier, batiaki na molangi, no molangi wana epanzana. Soki bakundaki liste wana, libulu wana esanza, esanza kombo na yo. Ozobeta maboko ya pwa, ozobeta maboko, ozobeta maboko, maboko ya kanda, baliste nyonso ya kindoki epanzana, epanzana, epanzana. Panza yango, panza yango, panza yango, kaka ndenge ozokatana, liste wana ezokatana. Bakaye na bango ekatana, bakaye na bango, kombo na yo elimwa, kombo na yo elimwa, kombo na yo elimwa na baliste na bango, bamona kombo na yo te. Bandeko na yo zolonga. Yawe, Yawe, ah, namoni bato bakoti na profondeur. Nazomona ba ane baza wa lelo, nazomona ba ane baza wa lelo. Oh, nazomona. Nazomona ndenge kombo na ezozala efase, nazomona nzenga aza koefase kombo na yo kuna, oyo kombo na yo ezozala efase. Ozalaki na liste fo kufa, nde oyo babaki 2024 ekosila te. Beta maboko, ezolongola kombo na yo na liste ya liwa nyonso. Batiaki kombo no na liste ya baaccident, kombo papa na yo babaki lokola age epusani, akufa. Okokunda mutu te na famille ano, oyokunda mutu te, kaka ndenge ozobeta maboko, olongwa na famille na yo liste ya liwa wana, okose retrouve lisusu te. Bien-aimé lelo, nalobi lelo nde lelo, parce que Nzambe aza Nzambe atikota, Nzambe oyo aza Nzambe atikota. Lelo nde ozomona lipamboli na yo, lelo baliste epasuki, ozomona libala elata nzoto na yo. Kata yango, kata yango, kata yango, ordonnance nyonso oyo Yesu Masiya, oyo bakomaki, oyo bakomaki na mobali no ezala efase, ya bana no ezala efase. Oyo ya babababa, kombo ekomamaki wapi? Kombo no ekomamaki wapi? Na bikombo no ekomamaki wapi? Nani amemaki yango? Nani amemaki yango? Nani alobaki likolo ya kombo na yo? Bautilisaki biki nini? Bakanga yango. Basalelaki biki nini? Komelanga kombo na yo na liste ya bato bakokufa noyo, na liste ya bato bakokelela, na liste ya bato bakobala te. Maintenant, ayayayayayayaya, Nzambe oyo azosala, bien aimé, Nzambe oyo azosala. Soki mopepe eyokaki ye, soki mopepe ezosaki ye, nazomona lelo, nazomona lelo bakombo, nazomona baliste. Longolelanga komba bandeko na yo bien, azoloba na Nzambe. Longolelanga komba bandeko na yo bien, azoloba na Nzambe. Longola komba leki na yo, bakombo ya komba mobali na yo elongwa, na komba kombo na yo na yo Yesu, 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 kombo ya na yo elongwa. Lelo, lelo, lelo omona miracle obima na yango, kombo epasi, kozwa lipamboli na yo. Kombo na yo pasuka, obima na étoile na yo, obima na nyonso ya bana na yo, otiaka kotika nani na mokili oyo? Maboko no ekomi gomme. Oza maboko no ekomi gomme. Komisa maboko no gomme, eza koeffacer kombo, kombo na yo komisa na bango. Komisa maboko no gomme, ozopeta maboko. Oyo nyonso ezali ya yo. Maboko ekoma gomme. Maboko na yo. Eza koeffacer, ezolongola kombo no na liste wana kindoki, na liste ya sacrifice, na liste ya sacrifice. Kombo na yo elongwa, bakolia yo te, bakolia mobali na yo te. Na lopango wana okoti sika, na lopango esika ovandaka, ata basali liste na quartier, ata basali liste na avenue, kombo na yo ezala effacé. O kombo na ezala effacé au nom de Jésus, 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 au nom de Jésus. Kombo yo, kombo yo. Bien-aimé, kombo yo, kombo yo. Bien-aimé, au nom de kombo yo, Jésus. Kombo yo. Alléluia, alléluia, alléluia. Bafarisien bakondanaki mwasi oyo, bafarisien bakondanaki mwasi oyo. Bien-aimé, Yesu akomaki na mabele mpo na koeffacer condamnation, mpo na koeffacer condamnation. Nana kondana yo, maloba na yo ezokita lelo même na cimetière, même na libulu. Bien-aimé, mpo elongola nkombo na yo. Ayayayayaya, Farao alobaki baégyptien bakobima te. Alobaki, mais ntango Yesu ayaki, mais ntango Yesu ayaki, bango babimaki. Oh, est-ce que ondimi makambo oyo? Est-ce que ocomprendre makambo oyo? Est-ce que ocomprendre makambo oyo ke esengeli yo dominer na famille na yo, esengeli yo nde osunga bango, esengeli yo nde odiriger Congo? Maintenant nakangi nkombo na yo. Alleluya, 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 alleluya. Nazomona bato kolela. Oyo ezali sujet ya kokota na Au nom de Jésus. Ozoloba na nsima na ngai, tosala prière d'autorité. Obunda mpo na vie na yo, obunda mpo na famille na yo. Soki osali yango bien, oya kotémoigner lelo, oya kotémoigner mercredi, oya kotémoigner vendredi, oya kotémoigner dimanche. Soki ozondima, beta maboko makasi. Moto azondima ete azotémoigner lelo, moto azondima ete azotémoigner mercredi oyo, ozotémoigner vendredi oyo. Makambo ya Nzambe ezalaka kwa baje, mais makambo ya solo. Amen, amen. Obeta maboko ya ofele te, totanga nkombo ya Yesu ya ofele te, toyaka kosangana awa mpo na liste te, mpo na baje te, mpo bato mpe bakende na bandako ya nganga, makambo basala kuna esimbaka. Boyebi nga na bino ke bakende na ndako ya nganga, baboki mpe tumbaso ezwi ye. Bakende na ndako ya nganga akanga mobali, mobali mpe bakangi ye. Sikoyo yo mpe soki osambeli, okanga lipamboli na yo, okanga nyonso ya yo, moto mpe akobotola yango akozala te. Amen, amen. Loba na nsima na ngai, na nkombo na Yesu. Oza na se oyo oza kovanda, telema. Oza kovanda, telema s'il vous plaît. Ozobunda mpo na vie na yo. Je sais que ce n'est pas facile, peut-être oza kolemba, mais tolingi tosilisa. Amen, amen. Beta maboko no eza epe tomona mongongo na nkombo na Yesu. Lelo baprison nyonso ekanga famille na ngai ekweya. Ekweya. Mata lisusu. Baprison nyonso Baprison nyonso ekanga santé na ngai ekanga santé na ngai ekanga libala na ngai ekanga libala na ngai lelo lelo ebukana. Ebukana. Epanzana. Epanzana. Ozobeta maboko no makasi. Oyo nyonso ekangaki nyonso ya yo, prison wana ebukana, esanza yo, nom de Jésus. Sorte nyonso ya prison. Au nom de Ate Jésus. emonanaka te. Beta Baprison maboko esi ya na mai, yo. baprison esi ya Anakokwesa mabele, prison. baprison ya banzete. Ekanga vie na yo. Esanza yo, esanza yo, esanza yo. Jésus. Osebrakabase, baprison nyonso bakosanza. Alléluia, alléluia, Ebanda alléluia, kosanza yo. alléluia, alléluia. Nabi basanza yo. Eh, maboko na yo ezali Basanza epe. yo. Baprison ebukana na maboko na yo. Marie de nuit akanga yo wapi? Femme de nuit akanga yo wapi? Femme de nuit akanga yo wapi? Elombe, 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 elombe. Mobali wana akanga yo wapi? Nana kanga yo, nana kanga yo, nana kanga yo. Coutume na bino na prison nini? Na lopango wana ozalaka na poso obima, bokoka kobima te. Bakanga yo wapi? Hey Yesu. Mobali wana nyokolaka vino mabala mpe nanu te. Okokaka koboya ye te, akanga yo wapi? Milangi nyonso ezopanzana. Banzungu na bango ezopanzana. Maboko na yo wapi? Maboko na yo wapi? Oh, maboko na yo Jésus. Papa. Banzunga kindoki. Oyo eza na village na bino. Epanzana. Batia na se ya mbetu. Bakotisa na se ya mbetu. Oh. Epanzana. E bashaka ya babababa. Bakanga vino na nzete. Bakanga vino na nzete. Bakanga vino na nzete. Oh lelo. Lelo. Prison wana ezosanza yo. Nabi ezosanza yo. Oh ya papa baba. Ndenge basanzaki Joseph. Prison echangea Joseph. Prison echanza Paul na Silas. Yo pe ezobukana ezosanza yo. Tala ndenge ezokwea. Tala ndenge ezokwea. Tala ndenge ezokwea. Tala ndenge ezokwea. Za kovanda telema. Nazomona ba prison kokwea. Nazomona ba prison kotika moto moko. Nazomona prison kosanza mama moko. Eh, na ngambo oyo nazomona prison kosanza sœur moko. Nazomona moto kobima na prison. Oh, Prison célibat. Prison célibat esanzi yo. Nabi prison célibat esanzi mama moko. Yahweh. Oh, tala ndenge ozobima. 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 Na prison nyonso batia na yo. Na prison nyonso batia sante na yo. Bapapa boza wapi? Nazomona ba prison kotika bino. Prison chômage ezotika papa moko awa. Prison célibat ezotika moko awa. Prison limitation. Tala mari de nuit. Tala femme de nuit anyoko. Hey, ya papa papa papa. Ekaraboshe. Lelo eza mokolo na yo. Lelo eza mokolo na yo. Oye karaba. Yahweh. Hey, ya papa papa. Hey, ya papa papa. Hey, ya papa papa. Oh shekaraba. Oh ya raba. Oh ya rabashe. Oh seka ya baba. Oh ya baba baba. Yoka. Simba mabele. Ozolobela mabele. Ha Yesu. Mabele emela nini ya yo? Mabele ekangi nini ya yo? Mabele ya Congo pourquoi ezosala bolamu te? Mabele ya Congo pourquoi ezo favoriser yo te, ezosepelisa yo te? Nzambe atinda yo na Congo oyo, mais pourquoi Congo ezosala bolamu te? Bato mosusu baza na ndako na Congo, mais yo oza nango te. Bato mosusu baza na mosala na Congo, mais yo oza nango te. Mpo bonga na vie eza kaka faut po voyager te. Kobongana eza kaka na États-Unis te. Kobongana eza kaka na Europe te. Moto akosa yo te. Lobela mabele bien. Namoni Nzambe kopesa bana Israël mabele, apesa bango Kana. Ti lelo mpe bavanda. Oza na posa mabele epesa yo nini semaine oyo? Oza na posa mabele epesa yo nini na pokwa lelo? Année oyo oza na posa, oza na posa ya nini? Loba nsima na ngai na kombo na Yesu. Mabele ya Congo, salanga bolamu. Mabele ya Kinshasa, kolelisa ngai te. Mabele ya Kinshasa, kokangela nga baporte te. Mabele ya RDC, kotika nga pauvre te. Mabele ya Kinshasa, kotika nga na chômage te. Banda kolobela sikoyo mabele, ozobeta maboko na mabele wana, mabele esepelisa yo, mabele ya Kinshasa, Mabele ya RDC esalo bolamu na mabele oyo eza na diama, na mabele oyo eza na ba cuivre, na mabele oyo eza na ba or. Ah Yesu, na este babundelaka nini? Babundelaka nde mabele, nayebaka te. Oh ya brosheka M23 bazoluka nde mabele na biso. Yo mpe lobela mabele eza na makambo na yo, mabele eza na richesse na yo, na mabele oyo mbongo no ezali. Hashekarabababa, olalaka na salon me nzoka nde Nzambe apesa yo mabele ya Kongo. He, lobela yango, nazoyoka yo te. Pesa ordre na mabele ya Kongo, talo bolamu. Pesa ordre na mabele ya Kongo, esepelisa yo. Eh, okufa bongo te, okufa bongo te, okufa bongo te, okufa na likambo wana te, okufa locataire te. Misusu na bavila, misusu na mapangu, yo ti lelo locataire, yo ti lelo futelaka kaka studio, yo ti lelo kaka salon. Ah, ya ba chambre salon. Eh, Nzambe toluka zawa. Demandez, vous donnera. Cherchez, vous trouverez. Nakoma ndenge ozobeta mabele yango. Mabele ya Kongo epambola yo. Obebela yango te, ozopesa yango nde ordre. Beta yango bien. Eh. Nazoka ndenge ozobeta te, neti ozobanga mabele yango. Dimension ozobeta eza dimension ekotosa yo na 2024. Dimension ozolobela yango, ozobeta maboko, eza dimension ekorespecte yo na mwa oyo. Nazomona mabele korespecte yo na juin, nazomona mabele korespecte yo na juillet, nazomona mabele koepargne yo na baaccident. Ata ozwi moto, ata ozwi motuka, ndenge ozolobela mabele oyo okosala no accident te. Ha, ya basheka na motuka yo komata sala accident te mpo ozolobela mabele. Mabele tosa yo. Mabele tosa yo. Mabele ya Kongo etosela ngai yo. Eh. Mabele ya Kongo esepelisa yo. Oyo eboya ye. Mabele eboya Jésus. Mabele eboya Lazare. Baba. Eh, soki lipamboli na yo eza na mabele. Mabele kanga Yesu te, Yesu asekwa. Mabele mela Yesu te, Yesu asekwa. Oh. Ya yo mpe mabele ya Kongo emela ya yo te. Emela mbongo na yo te. Nini ya yo? Kongo ekanga mosala na yo te. Oh Yesu, wakobundisa yo kota mabele wana, walukaka yo kota mabele, wamenasaka yo kota mabele, kaka ndenge ozosimba mabele, loba yango eh. Oyo nsima malheur na yo eh. Akota mabele wana eh. Meme banguna na yo bakota na mabele wana. Loba banguna no bakota mabele. Yahweh. Banguna no mabele mela bango. Bango balingaki mabele mela yo. Yo balo changer mate. Bisiko balingaki bakuna yo, bakuna bango moko. Eh, soki mpe etoile na yo eza na kati ebima. Banguna na nga bakota mabele. Mabele ya Kongo zoyokanga. Mabele ya nord, ya est, ya l'ouest, ya sud. Pesanga mbongo na yo. Pesanga richesse na yo nyonso. Mabele oyo nasimbi. Pesanga richesse nyonso. Pesanga mituka. Pesanga mapangu. Pesanga bavila. Pesanga baespace. Natonga bastade na mabele ya Kongo. Natonga bahopital na mabele ya Kongo. Natonga baekole na mabele ya Kongo. Bana na ngai natikela bango mapangu na mabele ya Kongo. Kongo kolelisa nga te. Mabele ya Kongo kolelisa nga te. Yo te. Oh, M23 bosa mabele ya Kongo te. Mabele oyokisa yo Bakozwa Kongo te. Jésus. Oh, Shekarababa. Ezala yo, ezala bana na yo. Kongo eyokisa yo soni te Jésus. Kongo liesanga kitoko. Nazanga mbongo te Eh. na mabele ya Congo. Partout na konya te pesamela ngai. Eh. Congo, la Bible dit, tout lieu que foulera la plante de tes pieds, je te donne possession. Nzambe apesa possession ya RDC. Nzambe zwa possession ya RDC. Zwa possession ya mabele ya Congo. Soki erespectaka yo te, soki etosaka yo te, banda kozwa possession na yango. Zwa possession ya RDC. Zwa possession ya Kinshasa. Ata oke nzela ya mai, RDC esala bolamu. Ata ovoyage oke na province, RDC esepelisa yo. Lobela yango bien. Yesu apesa mabele epai na yo mpo odomine, bien aimé. Eh, wana nde eza maloba ayebisaki moto na jardin d'Eden. Passe Saint-Esprit. Sala mosala Saint-Esprit. Yahweh. Sala mosala na yo. Pesa biso Congo. Pesa biso mabela Congo. Partout tokonia te pesa mela biso. Pesa nga Congo Yesu. Pesa nga RDC. Pesa nga Afrique. Pesa nga Asie. Pesa nga Amérique. Pesa nga Mabele États-Unis. ezoyoka yo, bien-aimé. Papa na ngai. Mbongo ya Congo eluka Mopepe ngai. yoka Jésus. Mbongo ya Congo eluka ngai. Ba franc Nzete congolais ekauka, Yesu aloba ezala nzete partage ekauka. na ngai. Ba trésor ya Congo Jésus. elinga ngai, eluka nga moto ya liboso, eluka nga moto ya liboso. Richesse ya Congo eluka nga moto ya liboso, eluka nga moto ya liboso. Haya brosheka ya basaka. Yahweh. O sheka ya baba. Parmi bato ya mbongo na Congo, nga mpe nazala na liste wana. Parmi bato oyo balelaka te na Congo, liste wana nga nazala. Oh Yesu, nakozala jamais chômeur na Congo. Nakozala jamais pauvre na mboka na ngai. Nakozala jamais misérable na mboka na ngai. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Telema sikoyo sujet ya suka. Oh Yesu. Tozolobela délivrance ya bafamille. Lobi tolobelaki sur les intentions, les projets ya bato basalaka yo oyebaka te. Bovandaka na bino mpe na ye. Eza na bato mosusu, mobali mosusu aza na baintention ya kobala yo te, mais aza na baintention alekiselo ntango ye na vie na yo akotikalaka kobala yo te, mais abetelo basujet ya libala. Moto mosusu apesi yo bapromesse ya lokuta, ayebi ka kopesa na yo te. Baintention na ye eza yo souffrir, orumela na situation wana. Toza sikoyo kotinda moto na Nzambe. Lobi bato bazalaki na culte, topesaki verset biblique. Bandeko ya Joseph basali projet bateka ye, banyokola vie na ye mpo makambo Nzambe aloba na ye ekokisama te. Pierre na prison basali projet basambwisa vie na ye. Yo mpe na famille, na quartier esika ovandaka, esika otekaka, bato basepelanaka na yo te, basala yo baprojet ya mabe. Alors telema, ozo kotinda moto na Nzambe. Moto nyonso atelemi na nzela na yo, moto nyonso asali baplan ya mabe année oyo, babi année oyo faut ebebela yo, babi mosala wana il faut balongola yo, yo bakela yo masu, bazokana bakabola yo na mobali ya vie na yo. Ozotinda moto na Nzambe. Bamesha nyonso batemi na nzela na yo, Goliate nyonso azwa moto na Nzambe. Oyo asali projet yo kufa, oyo asali projet yo kunda bana na yo, oyo asali projet yo zwa mbasu, oyo asali projet yo balongolo na mosala, ozotinda moto na Nzambe au nom de Jésus. Oyo nyonso asali makita contre vie na yo, tindela ye moto arasheka ya baba. Maboko no eza na se. Moto etumba maladi na yo oza na wawa, moto etumba maladi okotaki na yango, moto etumba célibat na yo, moto etumba banguna ya libala na yo. Oza na se, mata lisusu. Moto na Nzambe. Tina moto esika olalaka, tina moto esika osokolaka, tina moto esika otiaka motu na yo, tina moto liboso ya porte na yo, esika otia mesa na yo, tina moto bamona moto na Nzambe. Wakoluka eloki na yo na ndako ya nganga, mona moto na Nzambe. Wakokotela yo ndako ya nganga, kutana na moto ya Nzambe. Wakosala projet ya mabe, moto na Nzambe s'en charge na ye. Moto na Nzambe tumba ye. Tinda moto partout, tinda moto na bacoin nyonso, esika nyonso yo kokota, moto na Nzambe ezala wana. Esika nyonso yo kovanda, kiti nyonso bakopesa yo, moto na Nzambe ebongisa yango. Mai nyonso bakopesa yo, biloko nyonso bakopesa yo, moto na Nzambe etumba nyonso ya mabe bakotia wana. O shakara baba, tinda moto ebongisela yo nzela. Tinda moto ebongisela yo 2024. Ezikisa bango, ezikisa bango, ezikisa bango. Barrière nyonso batieli yo esika na moto. Misala na bango Bapiège na ezika. bango esika na moto. Misala na bango esika na moto. Wapi moto ozotinda? Wapi moto ozotinda? Wapi moto ozotinda? Wapi moto ozotinda? Elohim, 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 Elohim. Moto Eli abelela, belela yango, bien aimé. Eli abelela moto, moto ekita ezikisa misala ya Bible elobi bandoki. il était le même Yo nature mpe que nous. ezikisa misala na bango. Bandoki ya famille na yo basambwa na moto ozotinda. Bandoki ya libala na yo, ya bana na yo, bandoto nini olotaka, tinda bamoto na rababababa. Bamari de nuit basika na moto, bafemme de nuit basika na moto. Balobaki bakosala yo operation, meme maladi oyo ezala libumu na yo ezozika na moto, bakosala yo lisusu operation te. Tinda moto, tinda moto, tinda moto. Ata oza na sida na nzoto, sida wana ezozika na moto ozotinda. Ata batiaki yo semence ya blocage, semence oyo Satana atiaki ezozika na moto. O shakarababa, o yarabababa, o yarabashete, o yarabasheka. Ah, Jésus. Au nom de telema sikoyo, tombola tombola loboko moko, tomboli loboko moko, osimi na libumu na yo. Telema, s'il vous plaît. Le Saint-Esprit de Dieu va passer mpo abimisa semence nyonso batia na libumu na yo. Yo loba kaka ebima, ebima. Sambela Nzambe, nyonso mabe batia na libumu na yo ebima. Kaka ndenge instrument ezobeta, yo deklaraka yango. O shabraka mandekeya ushekarabababa. Le Saint-Esprit de Dieu va passer mpo abimisa na libumu na yo semence nyonso ya ténèbre, oyo nyonso bakotisa na libumu na yo ya ténèbre, ya molili, oyo nyonso efandaka na libumu na yo mpo vie na ye ebonga te. Tala ndenge ezobima, tala ndenge ezobima, tala ndenge ezotika yo. Saint-Esprit, kota na nzoto na ngai. Azokota sikoyo. Tala ndenge azokota na nzoto na yo, azosala mosala. Oh, Jésus. Azosala mosala sikoyo. Zala concentré, zala concentré. Saint-Esprit, kangola ngai. Azokangola yo, azokangola yo. Nalobi azokangola yo, nom de Jésus. Azokangola yo, nom de Jésus. Azokangola vie na yo, nom de Jésus. Yo moto ozalaki na bamari de nuit, bafemme de nuit, babala yo na ndenge ya butu, kaka ndenge osimbi libumu, bazotika yo lelo, nom de Jésus. Okomona bango lisusu na bandoto na yo te. Okomona mibali wana lisusu na bandoto na yo te. Okomona basi wana ya butu lisusu na bandoto na yo te. Saint-Esprit, libere vie na nga. Ye wana azolibere yo, ye wana azolibere yo, ye wana azolibere yo. Sambela, senga le Saint-Esprit libere yo sikoyo. Libere vie ya mwana na Prie. Libere nzoto yo. Tombola Au nom maboko de na yo, Jésus. bien-aimé. Libere nzoto yo, libere nzoto yo. Belela Esprit Saint de Libere Dieu. nzoto yo. Saint-Esprit, libere nzoto yo. Zala concentré, kanga miso na yo. Saint-Esprit, libere nzoto yo. Ozo déclarer, bien-aimé. Sikoyo, Okoti libere na nzoto profondeur, yo. ozomona Molimo Santo. Au nom de Jésus. Saint-Esprit, libere nzoto yo. Libere vie oyo. Au nom de Jésus. Oh shakaraba sheke. Saint-Esprit, libere nzoto yo. Libere nzoto yo. Libere nzoto yo. Reshabra sheka. Eh, touche Libere le Saint-Esprit nzoto yo. de Dieu, Jésus. Libere nzoto yo sikoyo. Oh shabraka Eh, yabase. Saint-Esprit a touché le bien-aimé. Losindaka. Isiko yoka Libere kapasi. nzoto yo. Saint-Esprit, Eh, libérez azala nzoto opération sikoyo. sans cicatrice, Sois Jésus. libéré maintenant. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Nazomona nzoto oyo être libéré sikoyo. Oui, je le vois maintenant. Je vois le Saint-Esprit travailler maintenant dans ce Le corps. Saint-Esprit a touché le Je vois le Saint-Esprit travailler dans ce corps maintenant. Eh, vie na yo ekangama. Saint-Esprit, sala mosala sikoyo. Afongola yo lelo. Reçois la puissance maintenant. Je dis reçois. Donc on résiste nango. Je dis reçois. Roshabrasikama. Reçois le feu du Saint-Esprit. L'esprit d'impudicité qui voulait détruire ta vie maintenant etiki yo sikoyo. Napesi ordre, tika nzoto oyo. Tika nzoto oyo. Napesi ordre, reçois le feu. Sois consumé maintenant. Tala ndenge azozika. Tala ndenge azozika. Tala ndenge azozika. Le Saint-Esprit de Dieu etumba semence oyo batindaki na vie na yo mpo ebebisa, mpo ekanga makambo. Reçois, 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 reçois. Ebima, nalobi ebima, ebima, ebima sikoyo. Bima, tika vie oyo, tika vie oyo eza ya yo te. Oh, Jésus. Tika nzoto oyo. Ba projet nyonso à long terme Sala na vie oyo ya bana na bobongisaki na yo. nzoto ekosimba lisusu te. Au nom de Jésus, le feu du Saint-Esprit. Bikisa bana na yo. Le feu du Saint-Esprit. Tumba semence oyo efandaki awa longtemps. Au nom de Jésus. Libère ce corps. Libère ce corps, Saint-Esprit de Dieu. Libère cette vie, Saint-Esprit. Libère cette vie, Saint-Esprit. Libère cette âme au nom de Jésus. Zala concentré. Saint-Esprit, sala musala na nzoto na yo sikoyo. Au nom de Jésus. Kotika kosambela te. Sois libéré. Sois libéré. Sois libéré. Saint-Esprit, libère ce corps maintenant au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Reçois au nom de Jésus. Reçois au nom de Jésus. Oshabra Shekayaba. Oshende Karaba Sheka. Reçois ta libération maintenant. Au nom de Jésus. Oh, Jésus. Reçois la vie maintenant. Nana ya epai na yo Reçois. azonga na pasi Jésus. Au nom de Jésus. Mwana oyo bakosala mabe te, ba projet Nana na ya bango na mikuma ekosimba na ye te. azonga na Au nom yango. de Jésus-Christ de Nazareth. Fatima abikaki Lazare asekwaki Jésus. Le feu du Saint-Esprit libère ta destinée et ta vie. Sala bikamwa, Bika bika papa. mwana Nzambe au nom de Jésus. Sala Reçois bikamwa, le feu de Jésus. l'Esprit. Sois libéré au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Baluka bamona yo. Saison ya sika ezala partage na yo. Babelela yo yandola Nzambe bango. asimbi ya minene. Makambo ebonga oyo ebebaki au nom de Jésus. Tu es libéré aujourd'hui au nom de Jésus. Tu es libéré au nom de Jésus. Tu es libéré au nom de Jésus. Tu es libéré par la puissance du Saint-Esprit. Sois libre au nom de Jésus-Christ. Sois libre au Sunga nom de Yahweh. Jésus. Sois libre au nom de Jésus. Eh. Tu as dit tu es la vie. Sois libre au nom de Jésus. Pierre azalaki Ya na yo raison ya koloba efongwama. qui irons-nous? Oyo bakangaki Parce que tu as la efongwama vie à toi Jésus. au nom de Jésus. Jésus. Consolation eza partage na yo. Nzambe apesa kimia Nzambe mpe alokamba esengo. asala miracle Au Nzambe nom na de lola. Jésus. Oyo ekangami efongwami lelo. Au nom de Jésus. Sois libéré au nom de Jésus. La paix que tu Ah, cherches. Jésus. La consolation que tu cherches. Les ouvertures que tu cherches. Nzambe asimbi so yango. Na Oh. nko. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tosali part na biso Reçois ta Yahweh. liberté. Vie na yo ezala au sommet. La joie de la prière c'est Na l'exaucement bassesse Jésus. lisusu te. Au nom. Makambo ya sika elata foyer na yo, elata vie na yo. Ah, Consolation. Bamonte ya minene esimba vie na yo au nom de Jésus. Nzambe sepelisa papa oyo. Kamwisa ye. sepelisa motema bana na Nakuta lelo yo. Nzambe visite ye. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Eh. Yo olobi vous serez la tête et non la queue. Oh Jésus. Rabasheka. Vous verrez la différence entre ceux qui Pasteur Christian, sambelelanga se wana. Aza Jonathan bosambela mpona se wana. Est-ce qu'on peut acclamer très fort pour Jésus? Maboko no esepelisi nga ata moke te, betela Nzambe maboko makasi. Maboko wana ozobeta epesi yo témoignage kaka ndenge osambeli, ebendelo témoignage ndenge ozobeta makasi, témoignage no mpe ezala ya makasi. Ndenge ozobakisa ba cris na bi témoignage no ezala ya makasi. Amen, amen. Nani aza sûr que Nzambe akangoli ye? Nani azondima que Nzambe asali ye bolamu? Ozondima yango? Simba sikoyo offrande na yo osele prière. Simba 5000 francs na yo. Simba 10 000 francs na yo. Mbongo nyonso oza na yango mpo osele prière. Mpo na offrande te, mais eza mpo osele prière osali.